Chers téléspectateurs, amis internautes de la CK TV, désormais vous allez suivre l'émission Talent Plus sur CK TV avec votre présentatrice Thérèse Lokwa Bokonga. Sans plus tarder, awa toza na limité, toyepo na kolanda, en tout cas tozolanda invité na biso, toye kolanda ye invité na biso auto bongsi pour la journée à lelo, ye aza mais c'est tout terrain. Aza mais c'est tout terrain, donc ye aza partout to kolanda ye so bengi kaka, aoye biso ke maman to ko sana biso michata na zoa. Toko sana biso michata na pembeni ya ebale, donc yango lelo to landie na siège na ye, na siège ne awa na limité bino mo bozo mona toza na rail donc sur limité d'ailleurs train yango kuna train zoya na musika sur limité to kolanda invité na biso pasteur John. En tout cas, suivez cette chaîne. Chaque fois, émission au Ebandrole Kana CK TV Talent Plus avec moi-même, Thérèse Lokwa Bokonga, et avec notre réalisateur, le vrai réal, donc le réalisateur Yamakasi, il y a émission Oyo, Monsieur Edi Sikaba, quand on a bara force nae, bino pesu bozaka branché na émission Oyo ya Talent Plus na CK TV. En tout cas, boromona bino boromona, masola bien, makamba bien. Sans plus tarder, Tozolanda. Tozo kota poto kutana na invité na biso pasteur John poto zwape toli apete bozala toujours branché na CK TV bolanda toli apete oyo edinge pesa makalate toza na mbongo muke okia wenze ko salaire to le karanja misuni okendo bomali bana poko ko tomboka mobali na politique na kota mingi te pesa karona ngate melo ko basa bakonza mboko bazo sala ke pekende merci meno baka chaque fois keba bo pesa pe bana bikila makasi te ce qu'il faut faire ko kokate babela kwa chako na sa respect et ça risque. Et puis, on peut se conseiller. Ndenge na te ya ka on a na posa bato bongo la mitema te. Posa bongo mitema to ko mebele na lola mais na tonda ezate bo changa kaka. Koku fait péter. Zoka adresse na comment na papier. Le temps na poche. C'est là 16h ba kamé ki ta mbangu kingasani. Ko pona ninte pona transport munene pe nyato bikate. Ka tsamba nganga miso. Poto fournir bane belé na Congo machine saka bana na Congo linge kufa. Faut matike zano ba chata Grèce. Et comment ça ngo bota faut que na Angola to Brazil que no bota. Pour machine à cause de maternité peut magater et comme il boit. Pasteur John Bazolanda yo na micro, on dirait qu'il y a micro ya CK TV. Bande ko balandi ya CK TV Bazolinga, on s'est présenté. Pasteur John Aouta Wapi. Hein, abandon ndenge nini. Ceux qui balobi on s'est présenté, yo ko s'est présenté lokola nani. C'est ça bien s'est présenté non présenté lokola mutu nyo sonenga saka mutu. Donc il n'a pas bon, ce qui tombe sur le ce qui boye binga. Et ça par rapport à grâce à moi et loko nzamba chakati nanga. Oh le ça que bisonyo so toyebana. Nanti ça comprendre ma place wana. Donc na uta na famille quelque part, na za congolais d'origine, tous les deux côtés. To botami awa to koli awa yo yebikaka. Tek to lobana na ba pili pe ba masa to sakana makambe belebele kande mukile sala. Omoni vie à mutuna destiné nzamba sala ka isaka to bakate vie ezana ba opportunité moko yo kaka to ebité ko kanisa na A et na B o célébrer ko to mwenga ba chaque fois so ki balingi ba pona nga na vie na zala chiffre no linga za nga A polikamu nyoso ko tango chaka A mais X ayo kana mingi te masaka na kati alphabet omoni X po tangelo boko tsa ba français Félix wana ye na te so comprendre mais X po tanga na lingala tana to ko bali komba lingala ata manga lingala ko bimela X ko bimela wapi luka likamugeza na X na kati na lingala ko bima retard pe na yebite mkoni omon X ko la libabe na kota Afrique X pa renye fa ke fa na puto nete so comprendre mazaka na kati alphabet omon na bana muke ngaso na pona ka A po to lo binyo so mona ka aza na kati o comprendre A na O na ba on peut mona lo ba na o comprendre donc tout moni mama le na za mutabati nyos auto zo lo ba wa vie ezandenge nzamba sala na osongi chaque fois destiné to bakate nzambe na bombeli biso lobby bon moni auto salo to so faire partie car ya ko contribuer na avancement ya nzambe na ba critères nyoso bolandi mama ngana ka ndela moko teka to suki na molimo te na te ya nzambe na civisme on comprend po na mona bato ebele basambela ka makasi maza mama nempoli sakatelo lingalo ko kamo lingalo muto sambela kande boy pourquoi ayebi nzamba priaka tous les veillards respectables chaque église a son raté offrande à piak ba faire ça bible atonda na ngome comportement faux na te so comprendre parce qu'il faut qu'on rase côté wana bongisa comme un complet
N'était pas comprendre. On dit dans ce à chaque fois que non, tout est un civisme. Civisme est l'axini. Civisme est un monde de ça. Ata au priaka. Autant dans les bagata Bible mounene longate dans celle qui peut dire ardoise. Mais papa na maman, oye ba lekayo na mbula. Ata ba sambela kate. Na miso ba parabo ko ba teke yo na rotindo lo moto. Yo sa mutamfutema. Omoni? Au continuer. Même na miso nzambo alingaka yo po sambelaka akopesa faute. Alors ba o manquer ba para po na nini. Or tata na maman ba respectaka bango ba pesa bango faute te. On a tout frère. Nous ba ke civisme. Na miso ba tebele ba sambelaka so ba moni likambo bango na te o asambelaka za na raison. Ah mwana sakai na otinto za nzambe to za nzambe omoni. Ba mi pesi na spiritualité maintenant to kelo la tête to ça na mukili. Bobo sa ni yarsi ya mukili ko to sa ba para po bo umela. Nde pesa to kwena ba gaf. Orozo se mapamboli mababe goya. On a pris exemple mutani ngachanga temenenga zolanda. Ta la Bible. Noé langwaki. Asala ki mabeli bosa bana langwe. Metango mwana yigolo ba asekaki mutakala tate koma ki libabe. On a zepsa yo. Tata tatanga ta zoba ta sambela kate. Soko za mwana nakati anda ku respecter ye. Bundisa ye na sa pongi. Amona na bota mwana zo meke mais somo ndeboy. Mais na moi papa mama on besoin comme to bote me asandenge. Obata mina Yesu mais na moi baba para na yo. So ba sengi ata 100 francs pesa. Pesa bango po baba para ngana kamwa. Mutu musa zo sambela ba pegisa kabela bandiko nembongo. O mutu na sambela kate tadam. Mama boy bin zambe te na ba frère. Comment mutu asambela kana asambela kate nana ko freiner via muninga. Or nzela bana nzambe pe. Sambe preuve et sango zakate. Mama ngana ko pesa conseil. Soko za mutu sambela ka luko ke no fanda na quartier bandoki. Sa bagarre ko ebandeni. Na tout ça comprendre. Comment on va champion sur un adversaire qui est défendre mon na 4-4 pour na penda ba côté 30 côté 40 fa na 4-4. Na tout ça comprendre. On a pesé ka synthèse. Pour na biso que maman na nzambe to za balongi. To kende église pour na mawa nzambe. Mais kokota lola etali bisoté comportement et jouer rôle. Soko tanga makita na livre nzambe danger. Exemple. Tande to yana mukino beto likom likso no beto libaku. Omene to yana mukida. Mama mususu ayana ya sala kama ava bota maza bebe ba la kaide ali felo. Sa tate mutala ko li felo ye moko kolo muki. De obota mapoke ndeli felo sa oyeba. Nete so comprendre. Na ba mama miki. Yo moni. O bananga sko pona ni. Na ko bete l'exemple muki. Tala mutiloko la nani. Jida sala kanini ba poneza la 12 apôtres. Mais comment il y a une mission à 4 le infiltré pour ma campagne ko kisama il faut ça la bagaf. N'était ça comprendre. Parce que faut que Jida que au moins Jida a benga mara na mukili kaka pa kende li felo. Mais mission na ya na mukili ateka kolo mukili. Po Jida soka bima peka mwana malamu lokola ba Pierre na ba Jean. Nde ma kamanza mbeti lelo mayeba na ezate. Yo muli faut que ba bele on ba poche na kota kapenzate. On ba poche moso na kota robeti batebele mabaku. Yo na terre betuka na frame on appelle ça batu mingi poto. Na boya ko yana miku ape oche bango kal. Dans ce matin na bombi na venir. De oya ba sala po kende li felo sa oyeba. Faut tiper ayote. Na te so bani. Na robeto li solo mo boy. Muso lo ba nzamba ko c'est juste nzamba pas ça na ba parti pina yi. Talam na beta li solo. Talam mwana muke so zo sakana mo na mono bakangela na cachot en hôpital. Muto non ba bengani. Oh ba bandero ne ba ko tala ite. Sauf un embête parce que un mingi de 6 cartes pas se distraire. Soka sana mutu te ko kabola ba carte ye moko contre ye. Atomboli côté ya buki atomboli pe côté na mibeti. Au moins na kolinga côté moko boy côté moko mais moko so beta jeune na ye. Comment lingi moko boy moko mais jeune na ye moko. Ndenge penza mbasala aya na biso so na mukili mais alinga batu misusu aboya batu misusu. Parce que quoi la nani sauf qui paye. Ok, merci beaucoup, Pastor John. Nous allons continuer quand on a des questions. À notre patronne, Ma Chantal Kabeya, la patronne de la CK TV à Zolanda Bisso depuis les États-Unis, la maman de Peter. Moi, je te salue là où tu es. Nous allons continuer quand on a Pastor John, Mituna Potozana. Pastor John, en tout cas, Flore Bokongazana Posa Ayeba. L'inspiration est où ta wapi? Et où t'en as au wapi au vandika kaboye on ezandi ya na bandoto et ya kaboye ou bien ya randé ni en tout cas on est épaté partout dans le monde, rien à dire, commentaire exaté mais inspiration na biso to mituna et où t'en wapi te moi quand to songela chaque fois maman nzamba sala grâce à qui il fait to sortir to on dit merci na ba Cristiano
ba les arts moko ya argent ya mbuma wana comment ba nyonso tout ba saka entraînement tantôt makasi ko leka ba mais bango ba yeba na ko leka bango ezaka ndenge nzamba sala ka grâce mama na lukaka lokumu te na ba chaque fois loko na ina lokumu mais na saka musalo yebana ngamba so ko moninga na saka na rôle la lipapa linga makate na makamba fete mais nda pesa ka ba projet pour mbongo bim so ko za pia ko se pena lipapa so ke so ko la lipapa wana consolation mais so ka mbongo koti na poche ba comme lipapa ennemi kuto ko bwaka ta respect ko no bwaka mambeta moko tala bien moko baluka ok bona sapatu pesa ba gito chena copie na ketch or ketch na sapatu balingo na profit loko za na mbongo to coopérer tango ko mapiaka ye moko ketch na sapatu ba inio donc c'est pas de sera biso okali pa fala kendo kama sana pasi nani lipapa moni lipapa memanga mona ba projet mazana nité pona mosala nzambe fotika na rôle la lipapa kolanda ka mondimité na lera bisengo ko corrompe mateya na yo na te so comprendre yango moni vrai mosala nzambe tika lipapa soko moni lipapa landi lokolo na fête c'est que lokolo eza na pota na bité so comprendre yango na so périmètre soko moni pasteur zo na mondimité na ndako c'est que mondimasa na problème moko sérieux ou ezo déranger ka ye on se comprendre nde yango moni makamsu to lobaka ya mike foko yeba famille nazo peso conseil na vie ndenge to zao mama keba na vie ko tiaka vie à mutu qualité quel que soit problème nazo peso conseil même moi no boti même ndeko na yo atozo sunga ye na nyoso tinda ka obokola ka osala ka e tout même na bisco à 100 fois fo sombela ye et na âge recommandé âge moko pe keba comment na respect maman na lo par la fois omoni mukili bato basala ko bazwa mwa mukie ba mona lokola bango ba kokisa nyonso comme si liste bato ko bonge suki pa na bango or rien na ba chaque fois ba binyo so na match ko tan premier mi-temps te ba bi musu to ndima te ko tan na suka équipe musu to mona na terrain ba kokite ba bona bango ko mbata po ko cha bango bia ya nini ba zonga ba kanga défense to seka bango match mobimba mais na suka bango ne ba kenda na coupe na te ça comprendre bato to tanga te na vie il est très bourrique vaurien toutes les qualifications pas naé or bambition motema neti bomona ka fanda nyelo kwa sake lokote azazo bate nana milinga mitika za la boti boy projet mutu lokolo koti na kati neto koyeba te yango moni kozala ka champion ko chichaka mutu na libanda te po moni longine za kotenga mutu mususu moni afandi longia kolembe ozo sekonde za na nzando ka tondi nda lembe zo kanza azo regretter ana exagérer fufu na ko sa nini baluka bafuta bachanga na motelu na kobeta kano yo to moni longia maolobi asa na mokate nzoka kolemba nezi ya kotondo moni peso ko no contraire yango faut faire attention. Ok, Pastor John, on dirait qu'il y a CK TV. Tango bazoloba, tango bazobengo Pastor John. Et panzani mokili mombaya yo pasteur eza ya lolenge nini. Eza pasteur ya lolenge nini poto yeba lelo penda photo yeba. Yo yeba ngo pendenge sala. Omoni net ngamoko. Komba ki pasteur na mi pesa te. Mais batu bango babenganga pasteur. Pourquoi benganga pasteur? Na obayoka. Tantôt ngamoko na kozala pasteur. Yo na biso. Tantôt ngamoko na biki na zaboy. Mais bango balobi na za pasteur. O elobami na batu ebele seke nzamba agréé. Na kosi te. Lelo soko tali l'église nga na fongola. Jamais mais soko tali komba pasteur John le presque mukili mobimba. Na sbetre ngo pe le kumute. Et sengo saka ka fo et puis na période to za pesa na catch partout dans le monde. O te ba tu na période akwata. Est-ce que ba l'ambito na lisolo consolation ba moni fufute me bandi mona mutu. Yo zo mona ngo pete. Saka na vie. O za mukili bo na biso petete mama to comme na l'air moko vuvuka. O l'air na zo ba chaque fois ninke. Match comme il y a deuxième mi-temps. Deuxième mi-temps j'ai des passes de Sarakate. Keba na âge ba 25 ans, ou comment qui na côté 45 minutes. So comme il a 30 ans au premier mi-temps. 40, 31, 35, on est à deuxième mi-temps. Au matin qui t'a changé le système de jeu. Pour bana bazo c'est la famille zotale la yo. Bana ba 10 ans de basakana na vie, so bana ba 10 minutes na premier mi-temps. On comprend na vie. On a zo peso périmètre na yomoni ko sala kerrer te na vie maman na zo peso vie za na âge moko to zo maele to chaka banini. So ko sala na vie. On comprend. On comprend le baona. Ndona zepso ba vérité moko. Faut que bandenge tozo soli la wana. On comprend ye moko. Vindenge za wana ndeko nanga. Il faut ça la attention. Ba tu bazo ba tetala. Na koki ko sambela tongo ti pokwa. Na ko tonda na ba verset Bible. Anja ko yako sala par na ngai te. Ngamo fona sala par na ngai. Ndeko na zo na vérité. Prière et yo kamaka. Envoûtement ko kima yo. Blocage à musika na soka mono kuta kokima
mais pour nous comme lobby faut tu lipa na munoko avant lipa kota na munoko faut ça bagarre on a dit que ça challenge so ko na zamba nyama tengu asi ça challenge té ya mo na zamba ça soka botika na 14h 4 nyama to ko mi courage bagarre mbango bandi oye mukili tokota na to solo bani oye sa mukili moko ya mame muso psenga ndo moninga yawa ana sana ba yana nganga osoko tena ba yaya okobele soma ba yaki sasa mama vande kanga maboko 50 ndeko no ata $20 akobiso nini tokotala atele ki 6 mois rappeler kaka na ba ino benga ote ekomi prophétie loko l'église nakosi mais soko chakelo ngina mo ndamu ndoko $10 kala on se na vie challenge et puis nzela ko bonga nzela licho soko se kamite changement moya ezate nde vie bagarre yona ba mikolo to ça na posa bomengo te soki bomengo makama nzambe mais ndena za courager tout le corps cha mutu mutanzala jamais pona biloko so moni mutanzala komo pona biloko asa maladi mutanzala pona biloko te eza mikata gratana aboro na nguba danza mokate so bando to na timbeli ba defo ele kai mungu ebele oliaki na nano zo pesa rapport panani yo moko zo pesa na rapport ona zo schéma vinde fo za kwata mama conseil na pesa to na l'air moko e indi so ko sana mbongo muke landanga bien so ko sana mbongo muke okia wenze ko salaire to le 40 misuni okendo bo maliba na poko ko tomboka mobali so okia wenze le kaka na babala ndunda luko ba Thompson le pesa kama bumu mineno ndele ba semi akala et puis okendo wenza 12h te okosonga na mbongo na maboko so okia wenze na 12h osonga na mbongo oyonga kenda ka wenza ba 17h30 et puis pona ba wenzo kure katani po misuni so ke tikele osonga na chambre fadité bo linge kende wawa misuni donda ki na moi mi pico 2000 osonga na 800 ba kangelo 4 na 2000 tala avantage ba chole ko banga tata ola mi na 19h il suffit bana ba le mo ba porte ba voisin mama na pesa ba technique so ko bomba moi sina kisasa tele ke la kanga ngata na komi na bana 100 ba ko vivre na salaire muke na bi technique de guerre wenze ko so sana mbongo muke ko pona ba fufa pembete ko tsaka ba demande ba fufa mwindo et puis kenda mi ko somba ba mbuma nixa ngona machine so ko olamba pondu tina masi ko tabilanga ndunda bilangele ka wenze ne bele na pesa ba shema ba sebele ba kidiba et puis ça célibataire so foutela yo moko na ndako so ko saka na mbongo te ngiola ba mbongo ba to kutana ba porte ko lala kana limeti na kibakuli ya mungwa ko sa partenaire ba mbimbi ba po to mimba kena ko wenza bosa na mingi mungwa umana kena soma ki mungwa te yo misaka makoko bokali yango yo so ko tseleka ndambe komi devoir beta e kara so monika biloke linge bela so kantini ko sa ko le kana pompe et tinda sanité umena comme so partenaire mungwa comme so partenaire non peut so périmètre ko vivre la rabena limeti oye moto e lingisa wa chaka chiki yango yo tango opesa yo komi partenaire ami yo na laka na kwanga oko bima mobima ma Chantal Kabeya en tout cas ngana zoko kate awa na éviter falo zala au sentir ngana au sentir da minute na pasteur John la patronne de la CK TV babi mwana muluba moko boya bien en tout cas la grande sœur au azap ndé fala zala kaka tozo continuer toujours na pasteur John le lorsque est-ce que yo au pense à rater un jour au sala école il y a toli à péter parfois quoi qu'on a en tout cas au cartonné ou épaté partout dans le monde na Canada na États-Unis partout na France na Brazzaville même na Kin mais si que un jour ce qu'on a été biso to ti calendrier nini on pense à rater un jour au sala école na yo le se passe John Azate toyebi que peut-être boye batu boye bien mutu boye azali ko remplacer père au CPI sabiso modèle pasteur John au CPI sabiso ezali pena boni na koloba lelo tele pete presque mutu tout atana miso bako wanga na la plupart ba tebele ko banda ki ça partout de ma province batu nyonso ba tchanga na ba téléphone na bino presque la majorité ba tchanga ba téléphone au moins ka mo ka sana tele pete na ye o ngana yo ka maman na ba no frère et na tele pete ba tebele ba ko mo ko ba tele pete ko de lokola ka ngamoko exemple na ko pesa ko la o ka bureau kuna na France William Anon na bisi so ko tali donc on dit matin à Strasbourg kuna ayebi toli a pete donc soto na biso soto sola na on sentir que ngande na komote mapana azo tanga ba toli a pete donc c'est ça et maloba mo mama soko la nitala yebi saka ba tu makambo eza na facilité ba ko toka au moins mabeza na biso bandi mebele ba se dina nzambe te so ba bongo la mitema ba nzambe mais bino ba tei bozo pesa bongo ba calcul minene esika bazana na place primaire comment on a gardé na soko comme un temps so pesa pour l'université on a posé sur le chèque qui te comment tous les petits sapons na biso tout zamba za biso fito ya to sengate et simba ki to kutena challenge mutra mutu okay
Zambe mona na faire mais soko poussa ni matiti différent. Mususu ba sende koya elala. Soko tali tabana musiko antoka tabaliaka matiti nyos. Mais soko poussa ni pembeni asotaka misusu. C'est que danger pe eza. Alia ka ofele mapona pe bikila. Tala risque. Nete so comprendre. O mboka to za fo yebela. Ba nyama nyos pe za tike so balia ka ofele nde batonda. Combien de nyama balala kanzala. Makende ko lia ba somba te bango nyos. Sakana. Nazo ba no vérité. Ba nyama to mona bango na facilité mais bakemba pe na so vérité maman. Vie ezana makamu moko to bakande na bakana pa frère na biso mususu. Tango so ke tandika net siffler plus 5 heures. Ko banda ba fourmi ti na ba baleine na batu biso tout gauche. Même na mai. Ba mbisi ndo bana ba kena ba quartier. Masa na ke copie côté ba makoko wana longa côté bala comme kene côté aussi. Akuta na pena ba parcours pe rapport pa bana. Bana ngana kufa lelo. Aside sai maki nani. Mo mbisa monganza bakuta na nani ba wele so problème nini ba bundi. Chance biso ba ndaka to côté quartier moko. Eza kama sola mai. Oye ba wala. Ya mondi na bango. Na tout ça so comprendre. Donc mutum tuna kwa na inazo pesa ba périmètre ya vie. Donc ba chaque fois ozali ku devant na ba mu ko mususu. Ba mbisi tonga malala kana mai. Est-ce que bango nyoso bakota na ba chambre? Misu balala libanda. So tonga balala libanda mai pechola bala mkana tonga ba bungi po mai memaki bango to balala ke sika moko. Kaliki. Wana matena otile mutu mususu. Pona de côté c'est que no bozo banga pa. Zamba pesa biso pouvoir ko dominer. Ko banga di building te ko tele ni mutu nda tongango. Mais soko bungisi mutu moko to pesi milliard ko se kwa kate. Pesa mutu valeur ata za liboma. Aso répondre invitation muki. Liboma bimana société azanga tino. Mais soko bomi ba ko bomi mutu. O taper prisonnier ya bato so. Ata so comprendre. On a chaque fois pesa mutu valeur. Na vie ato moni mutu azanga tino zo tamba makolongulu. Tango azongi pe mate kanga mutu. Donc pesa conseil so lingo réussir na vie. Ato kabeli mutu mbongo te bombisa ke maloba malamu. Mukola ko bonga ko tsona projet. Te joyo alubana ngama kamoke piyanga na récompenser. Mais kozala mabete ko zo pesa mozelo ba mabe ko bimelo ko la rival. Combien ba yaya ba bima ba rival ba leki. Azuma mbongo ba leki ba zo kotala na misa mwasi na bana bo teranga nga tro nga prendre en tout cas na bité mama. A peut tantam su mona na. Kende pesa kuku. O sambu sa bande ko no propre pona nini. Au moins natanga zo zona pona peu de faiblesse. Mais tango koma na mbongo comme c'est nini. Yanda ndo chola ngai pona so vérité. Kanga muno. Mona batu nyonso normal. Soko bonga pona batu ko sepisa bango. So mona batu ba cho kan éviter bango ke otambaka na kombo na bango. Via muté bana kate. Et puis c'est là comme ça mutu patron. Ba tshela ngo latité. Ezaka lokwa maye ba sopi na po. So mai ka kelo la fo la so mai sopa na mabele ekenda. Yo bika osopi mai ndenge okende bete ba tour tshé songe ko tana sama ko lobi makuna ko. Ndenge via mutu. Ti kanzamba mema tuna ndenge na ye. Yo suka kana kote. Kote eza lokola kisi. So pesi kisi c'est la réaction. So nzamba bigisi ya bien. So peut-être combien de batu basobi bakisa ba 50 000 dollars bakota cercueil. Combien de batu babela malade makasi kisa ko senga bika. Bozo tuna jwa za musike akufaka te. Ndito mona kibi faka kufa. Kisi kuta kotongola. Pa. Et puis na opesa loko moko. Est-ce que matiti nyoso na zamba to leka ngo? Te. Yana matiti musu po mona ngolo kwa sans effet. Et pas na biso bato ça na réaction te mais pas ba nyama tanto ça kisa kotongola soso. Nete ça comprendre. Moi, si ça soit 4, 5 ans, que nous avons dit la sauce, ça qui fait, peut-être le bombe en ça qui fait, bien en hôpital. Ça, ça va être le colonel hôpital, nous avons poliaï. N'était ça, ça comprend. Et ce moment, ça va être le colonel, nous avons fait avec hôpital. Ça va être, mais nous n'avons rien dit. Babel a raté, Babel, même Bambois. Au moins, on a un bombe comme ça, bimini bandal qui m'a dit moralier. Et ça va qui ça retombe dans bango. Pas na biso bato ezanga loko, mais pas banyama, fruit. Et ça va entêter monsieur na zam. Et bim ça rambuma te obse to kolia. Mais c'est le bandeke, bimbi na bango mama, na biso périmètre ya vie. Mukili soko yebite tika to yebiso nso to contribuer pour mukile kende liboso na baki mukolo kuna nini bino pesa ka valeur kana bato babonga bato bochola ka soki combien telemi ça na baki funda likolo ba garçon ba za na ba rabis so combien temba ya kambang balan soko yebito minge mu yibi ngai ba téléphone te ay pa na hote a Hollanda saki ya matembele ba che likolo te kinga sene zo kende libongo donc soko landi ba kitisa che na mutu a ko sauver pa na bino mone pamba mais keba eza na place musu bango ba comme ça ka biloko. Oh, voiture ko takate na moto. Yo facha na moto kitia mati. Tant que qui funda na ndako sur le bika merci à contribuer pour l'avancement pays. Mais na misa batu bochola bango. On a ferté baza inutile, baza utile. So yo soko yebite nga keba mutakoka za la raté. Suka limite na yo. Fumia banga nzokuta. Fumia na nyama peke kita mukete. Tant ko ça peine na nyama inde titulaire. Ko ça muke za to kokisa te. Ko ça munene za to ko l'équipe ngone belé. Mututa ko ça réaction vina yi. Merci, Pasteur John. Tozo continue toujours. En tout cas, Tolia Petezo Kota. Mouké. En tout cas, ça va pour l'émission. Il y a le Pasteur John. Tu comptes sur le plan politique.
tozotala ndenge Congo ezokende lelo Pastor John yo yebi ndenge makambo yango ya Congo ndenge ezokendela ngana na poso pesa nano ba politicien na biso ya Congo toli ya pete pesa bango na toli na bango ya pete pesa bango na ndamba toli ya pete oloba na bango lelo nini vraiment pona kaka Congo yebisa ba politicien na biso za ba député ba ministre toli ya pete nini ozo pesa bango toli ya pete na baka ke ba konza mboka merci eza grâce nzambe nda chaki ko na place ya bongo nzambe nda yebi mais boye baka ke bozo diriger bato bazebele na sim tala kaka mutu a train amemaka ba wago destination so bakokeni ce moteur te en panne aux risque wago jamais double mutu donc il va même pays na moi yo yebi to yebi ke to na ba conjoncture difficulté partout mais nzamba kosunga na politique na kota mingi te pesa karo na ngate mais lokaba ba konza mboko bazo sala ke paye kende merci mais na baka chaque fois keba bo pesa pe bana bikila makasi te ce qu'il faut faire ko kokate ba bela kwa chako na sa respect et ça risque vous comprenez donc yo yebi carrément biso tout olingani ezamboka na biso tokenda fa ne pe ko sera te paye bongelo na TV mamanga pona fa na ta politique est rare pona yoka français banda depuis 1960 ti 2019 ba gros mona ba cravate minene mais ça ja solution te soko landi bango ko belo kufi nde per mona mona kai so ba kabele kama 500 francs ah borona tama kale saka 1 zaire ndana na 4 zaire donc a comme donc makamana osongo sima ngai na tala ka Congo 8% 92% à la poursuite du pain quotidien. Nana gina nani. Oza mboka challenge. Non to longo te na ba pour to ça. Nzamba longo le pe manangate. Taka na sa fona kende kwata. So na kokiso so te na ko le katana babala matembe. So ke simte na ko defa na quartier. On a quartier ngo soni sa batute. Mutunyo sa teka na quartier banda pilipili ti likolo. Ata na za na foso senga baka mama koko na longo la kayo po eza piège. Poso na tia mu na mko to so na to so ni bo pour tant to za pierre to defa wapi. Vous comprenez? Muto teksa e fanda nyima. Wa teka ka te to so na ti na l'état. Donc quand on a prison tout en azana moi te ka ba longola yo na otaka na otalete na otamapa na rien na pokwa mama kokotika na torna ndimi torna nga na otala mapa na te so comprendre au schéma so bo vivre to ta pa kokola nzala vivre za technicien et puis mikolo so za na moi si mo connaître nga madame azwa cours moko ya 8 livres article numéro 1 so mbongo ezate ninyo ko sana na saka entraînement na ndako lo kwa essaye bandana papa lo nga so ki mbongo ezate na qui n'est pas voisin ngai bokena voisin na mode ceux qui n'étaient 19h 20h ba koti ba mikangeli okena technique ni ayebije que so na kielo kambonga ezate na robeta na petete ba kanzokola ikam mutaka na mbonga kosomba beta rapport makasi beaucoup ba citoyen ta pongi nini mama koko cha fufute cha 4 bikolo de bango da libanda cha 4 bikolo tanga bina e gangelo seke mbongo ye tango fungola bando cha beta mabe mama na beti bobola muka tanga bandiko cha premier bord deuxième bord ko cha dossier mobile qui n'a pas de dollars mais tout ça boutou mais tout le monde va changer alors couvrir chérie et puis chez moi c'est la vite là tout ça se comprend et puis tant qu'on a ah bah mais rotia ora maman quand on a 5 heures ngamo ko tika tant qu'on ne veut pas papa bana bima zo changer zela ndako bana nzamba tika kanzala 2 jours te au moins na poko mbala ya foot au moins tant yo ko lekana mobile ba ko motongo moni bango bana bambasi ya wenze ba otongo moni bango na quartier defisa bango fufu mobile na bango zakana mbongo a dola est-ce que mona ki sagesse à moi c'est petit mobile loko bomba mobile et bela basi bana mabala bonati ba laisse biko gérer mibalité yo baso boya kabino kitoko na comportement ko kisa pour ça l'avancement yo che camion na princesse sika moche ba pina ko kufa ko maba Congo sakana. OK. Merci Pastor John. Pastor John, toujours continuer kaka. Ma Chantal Kabeya, en tout cas aux Kaka, on dirait qu'il y a CK TV, Chantal Kabeya TV aux Olanda. Il y a Flore Bokonga, je te salue là où tu es, avec notre bébé Peter Nazope Sabino Subambote, avec notre caméraman Papa Eddie Sikabaka. En tout cas, et pas Naya, en tout cas, normal Nayon So, je te salue Papa, mon papa là où tu es. Bah image à Kitoko, et comme en Canada, Nazu ça partout. Tozo saluer yo. En tout cas, Pastor John. Tozo continuer kaka. En tout cas, ba garçon belé, en tout cas na ba garçon, ba jeune belé lelo bazolanda, toli a pete mingi pe ba komi na bango boya ntike. Bazo boya ntike pe ba olanda pe toli a pete baba to olanda na biso toli a pete on pe ba bi atan ntike ezate to boye ntike to tika to kozwa en tout cas bon na ebité yozo mona onde ni Pastor John. Te wana ba ko une erreur, c'est lo wana bazu information me ba yambi ngo bien te. Nazaka clair na lobi classe eza moko ya base ebongisaka bato na vie selo mokili mobimba na vie mobimba 80% ebongisa bato na nzela classe mais belebe batanga bakoma na place oyo ekanisaka te mais nga na lobi nde boye ba oyo bamoni lokola barate barupe bapesaka bango faute partout po lelo oyo même na bafamille mosusu soki otanga te mpo bala mwana bango eza pasi
mingi mpe bapesaka bango basi mibala français babotisa bango kaka bana na français na baprojet mais bakutanta na 100 francs te comme les mbalika à cause ça c'est ah tu vois aujourd'hui j'étais accueilli chez le ministre à ça la raté à pomper moi oh demain tu vois quatrième ban moi c'est que na mobile nanga ko sala tiba nuni okoyeba on se comprend vie ça courage non ba chaque fois maman moni qui sait mobimbo banda kunyo c'est telemi banda ko tolula ka bango tu baza ba ministre te ba député te ba courage baza ba to abali baza pour mingi baza ka so beta bale voyou le lobale comme ko sunga ko ba mingi to tanga musique ezaki ba voyou atina te le musique zo sunga il faut pesa chance partout maman bo kanga maka focaliser ne loko moko tene ti libela te yona ba chaque fois bo tika ko chola ba tunyo so bokuti na mukili nzamba ebile pourquoi tiki bango bazala comment muto azo tia manka na pays asalaka rien nzamba zo ticket titulaire par rapport à muto asana ba projet tonga pays asana mbongo nzamba tiki akufa lobby oya kufise ka silitina oya azaseka sana valeur comment bozo finga muninga fouter na kati ya terrain coach abimisete malgré tout ba poli soko moni mutasisi match coach abimisete c'est côté ne faute ça quitté comment bato zo mona basanga tina mais comment bozo vivre nzamba bi projet osana bangata na 2020 ko chaka mutu mala lesité yende projet nanga na bagi boy soki o mona ko lo rata na chic ko tonyo se fulaka na baita ki botika classe te maman mon père na pote senga papa pexi batanga habité o comprendre ngo mabe na lo barande na ka majorité pa na ngeza ngba kungbaku biloko feti bachaka gumo na mesete bachaka nyoso na mesete mutumteleka selo gunayi et puis ngaso na le biloko na ki kitoko na ko infiliation te feti na biso te mais soko toki ndenga lobaki soko leki pulipulu na kombana yangai ona toka ipo ya lobaki omote komisi nganga ngana lambaki makamna zoloba yanga na mesa toka gunayi to na mukili toka ko tolingi nga toko kende li fait le choix na yo et puis na pesa conseil ndenge na te ya ka ona zana posa bato bongo la mitema te posa bongo li mitema to ko mebele na lola mais na tonda ezate bo changa kaka na bien ça comprendre. Ok, Pasteur John, en tout cas, ils ont bougé encore et toujours. Aujourd'hui, les autres, ils ont chaud vraiment, chaud, en tout cas. Pasteur John, ils ont continué. Le lobby, la génération, la génération, m'a sacrifié. En tout cas, nous avons compris, nous expliqué dans le bateau. En tout cas, Panzani, que la génération, en tout cas, tu as sacrifié. Pour nous, ils ont bisabi nini. C'est faux, archi faux. Difficulté. Eza libabete boko comme le konate ceux qui ont sacrifié yo balobi na majorité makamne ba moneleli mama passe ya RDC zaka kawate tina ba poto difficulté za et ateke ba twakanza so za na Europe so na États-Unis za wapi so tambaka na balabala ba bengo yaka to na pays développé so mapa kendo lamba frite rien et bele yo kali so na poto te mutaza na poto kufili kolanzala na omonate nakati mko yoka ko piquer crise hein yoka tsa soke poto ne mape ndo kwa na nzete sakana okotamba na poto tongo tata 10 ans olokota même pas 100 francs soke be na poto mona mindele ba senga ba mbongo mindele ba senga ba mbongo yemoko mais ngana mona mpe ndolo ba zoba soka ya commune PDG pour l'exercice soka mindele ba ko pono ato zo le ka ba ko bengo ya ko ma directeur en Afrique na remarka po mindele mso ba nyongo mso na ba ndi ba so tayo ba mindele te ba zo ta na Asie kuna kimi guerre ba Syrie zo bomaka bana ba bombe abimisa kinzela sima aya komika na tonga kana ko tala makamsu saka pendo mama donc ina baka fike Congo ça bien faute eza bisoté faute eza mukinde zokeni makamsu peto bomela nzoto te ya destiné nzambe mekande to lobawa wa ko kufa kufi wa ko tikala tikali poto lembi to leki pe belé to sila ndambo ntamba tikala et on est sans ba sacrifice comment bon kufa te on peut ça ba conseil so ko kite kufa po le litro yo tokoti 2003 kolela 2015 kole okufa kapete soko kite kufa kokufa ya pete zoka adresse na commande na papier tana poche c'est là 16h bakame kitaka mbangu kingasani kopona ninte pona transport munene pe nyato bikate katsa mbangu kanga miso toya lokota wana nolika ngaya po musaza soka bandi ba plainte à pays okomona lokola mususu mama na so vérité muto ko fanda mona so teka TV babongo li senate obiki ya pari bangona na bakutana yikuna o bazai na kinga katite e bakena na kikutute yo komika boy okokufa banda tala ngana biso to kuto zola lokaba ba petala combien bakoma ko pepula bango ko muta pemi na box na liputa azani politicien mais politique bete mbata ngana ko bela fese oliaka tambonga politique bino andengea chama ina mutu tambusa ma epona ka toko zwa 100 francs na yo na ba no frère tala soko yo kinga nzamba pambola yo difficulté musi na pesa conseil
maman omonaki sasa bato bayebaka te soki oza courageux envoûtement bakomona pano te nayebi te so naloba lokuta na kini oyo soki oza courageux jamais bakomona envoûtement mama naloba chaque fois mosala nyonso na kisasa epiaka mbongo soki olongoli soni okosepela na pokwa na biso vrai tous les copes eza cope so mpo oseki ngai na kobetoli soko ata oseki ngai ngai na forsaka me na suki awa nasala nini nde na sendeko moko boye alingi okritike bakare so omoni kaka ekaro fo ngai na otambana otenga fo jipo kuna est ce que pina viole ata jante apamba aza nango rien yoka baprojet risque to na pays moko keba zonga soki oza na difficulté oza na mbongo komilesa te kozwa mwana bato na engagement te nde place na komi mpo tofournir bana ebele na congo machine esaka bana na congo elingi ekufa fo batika ezano batya ta grèce ekoma so ningi obota fo kende angola to brazil okende obota mpo machine akoesaka chakataka maternité mpe maka te ekomi boye nini oyo mwana akataka nya epuis kolelongo bana échange oyo akala to ebabanda otya na bana popi mwana mosu azolela ya 2 mois ndira akomisi da 8 ans oka ngai bo mwana nini o tiran oyo nini mwana aza na volo kola base afa boye ayembaka na libumu na korel nini mokili bebi En tout cas, na trop machine à bane bendo beba. Na tu ça comprendre. En tout cas, vraiment. En tout cas, ça chauffe ici. Ils ont chauffé, ils ont continué Koinda. Tozo, en tout cas, Tozo Kende, petit à petit vers la fin de cette émission. En tout cas, pas cette zone. Il est là, il Chantal Kabeya Kouta. Pour aller là au fort. Alinga o makasi ma Chantal Kabeya akouta lelo États-Unis kitibo. Ebsinga bi Thérèse na posa lelo na ki na kutana na Pastor John. Na omemaye wapi ezalande nini bureau en tout cas siège za wapi. Te bureau ezanga moni da à partir numéro de téléphone déjà bureau yango wana. Donc ça mutabatu tout. Donc à chaque fois presque au coûter déjà non déjà presque ça déjà moi ma base. Au moins il faut yeba makamususu maman on ne sait jamais. Yoko linganga mais okuna ko linganga te. Voilà. Donc moi il faut chaque fois qu'on ga ko détailler penda bisika za obika na loba na ndenga mabete. On ne sait jamais qui est qui. Maman mukileza ndenge. Okolamba soso na mutalien na oteka na sola bando peso faute. Na te so comprendre. Voilà. Biloko ya yo moko ya lembe alien na eteme. Parce que on comprend na loba wana. Le miro désolé maman. Ngai moko déjà na zanga wa bureau yango. Vous comprenez? Et na mutaza humble lokola ngate. Na lingaka lo fundu te na bi fierté. Na ba chef mukolo mona na komi fier ce que fait na baby. Donc muna ngeza servir ba tout. Mais et ate lokwa pe na sabana za mukondeti frère moko boye ya journaliste pe kaka bayaki mukolo mususu. Parce que maman ngana zela ka bango ya retard ameko benga na bikaka. Ngana zela ki na dépasse fo mona. Yo za bonne so beto ke na biso mama yo katani. Mama na kamwe. Ngabi me fida puta tala makamususu. Oko lokani zaleli ya mabewa na bia zambala suka na ye na mukolo na ye kolo chaîne bali mbisanga na ini pe yete ndena za kande sili na peska remarque ke tala faut afficher est-ce ngana tamba kina ko lukayo nete so comprendre mais na quand quel affichement et puis aux zones audace na bi en tout cas ça linga passe vraiment on habite comment nga yuma te tozo te ayo yebi ba juste ba bongo na mitema soka zaki pomba liko fina aussi la makazi te pas comme na prière soka siki soko za moko ko piquer crise ko zo carton ko sanga na 10 ko bela na bite ngana makasi te na obi kaka po ka tsaso mtawa sambela yuma te keba so mu iba bongo ni mutema atiki technique te na te so comprendre makamsi do bakana pete mama na opesa ko conseil ke vie eza moko nzamba lingaka biso to kota na para nzambe te to chaka vie baninga calme yonanga un jour to kuta na porte à lola église sambela ko changer te ngam na bisio ko to saki vision na zalaki te pe mutu moko pesa mulinga faute te pe mutu komi na papa nzambe fara azate biso tu ba débutant ko tonda na verset bible na mutu azate nzamba lingio makasi ko lekaba bible verset te biso tu to za nzambe olanga très bien et puis nous pesa conseil ato sambela ko bi verset te so lingi nzambe otosi e okota lola ko banga munena bible te ndongo mona ngwatesa kwa sanduku na kati saka na deux exemple salama ala mutika mabe nyo se fimba ka exemple pepe sa biso courage ou élément. OK. En tout cas, baba yana bizaleli mabe, biso en tout cas biso tona bizaleli toujours ya malamu, biso tona bizaleli malamu, so Pastor John to bengié, azana tenter to kozela, on va attendre jusqu'à ce que akoyamba biso lisusu.
Pastor John, le long de Poto ba diaspora, moi mouvement ezakuna moi mingi. En tout cas au épaté, en tout cas monde entier, au ningisi au bouger, rien à dire. En tout cas aux na marque non ndenge na ba boule na yo yenango. Mais na Poto kuna siko moi ba nungu ezali, ba ta Poto pe baza un peu ya kosilika. Il paraît ba comédien ata ba musicien makamba robeta ezampe moi loyenge makambo ango. Mais yo pe bazozela yo. Na ngenge wana ozokende nango na en tout cas show wana oza nango en tout cas ezala ndeni Pastor John yo moni ndeni te omoni ngana oza nanga normal bike eza muto batutu moni bango bako kosilika d'abord on ba osilika eza ko ba trouver cause moko sérieux or kosilika ko luka ko trouver cause sérieux bo permettre pe batu mususu bazanga lipa na musolo bango basalaka mais ce que tola peut-être nango ya biso tout nga ozala faux na vrai na za bino tout donc koyoka déjà bozoyoka yango base nga batielaka nga qualité donc nga naza nanga moto batutu donc esimbe boye do eza lokola nakoba neti ndieni ke ozalaka o nani naza ya bino nyonso nete soso comprendre nga epa na nge kilo ezalaka te nga eza toleka biloko fete moto akotisaka aza te tya liboko toleka odunda te totyaki mbongo te so mpo moneleke ebele ebimisa yango sache avive moto akofunde pa kolo feti aza te charge ndenge olingi nde omoni tolia pete nga aza ya batutu biloko malewa et pour nous retenir, ça se comprendre. Maman, nous avons ce conseil, tu l'as peut-être facile à comprendre. Donc, il se comprendre, tu l'as peut-être éviter. Ceux qui peuvent te porter les cœurs, qui ont été bons, micro, les gandengeni. Tout le monde, maman, nous avons mamiké, on vit au monde. Tika, ndenge to yela o yebite. Kokuta na beto zaba tu na misu pete, mais koko c'est ba critère la rokola, hein? Yo ça na rokola. Maman rokola na misu zapete. Ozana j'ai 25 ans, ozana 30 ans, 40 na misu panga. Lekela okoma, ndoko yeba. Comment la démission na libumu alonga na abangi ko yawa challenge na milongola kibi ami kendeli na po amoni kena ya koto somo ni mutaya za bagarre RDC mona déjà 8 abi ke za guerre bana ba DC ba linga su biscuiter biso mikolo to moni ka ko le biscuit po tam su batu ba shimbo ki ba na le kitro bana mkiwa so le ka biscuit na landa na lanza so la tse kwanga mona bi ke kwanga nde roton bana mikolo so la tse tia zo boya poto abi ke ande na ozati butu kale bana bayebi nazo bana ba périmètre pona so que difficulté côté partout tu es comme il renversé yo mona ndako nini to somba tu Thomson le lote pondu bana mike pondu mama pondu bayebi ke oyo to kozala o wana vie na bana vérité ko sa réalité yo moni période to za oyo kenge so ko gérer bana te risque yo moni tata na mama bola ndaka ba caprice bana te o mwana nga so kwa kere za ta kozala te okoboma boko kufa botiki bango ba telengani période eza période moko ngwaku kolisaka bana esprit ya sei mbongo eza metina na losa mafuta mpo mokolo kozala te bamesana take na balabala aza kudir opesa formation militaire mais esprit ya ndako chaque jeudi boye potopoto kotiango sukala eleka te bwakama mungu na kati ya mwa ngai tiela bango taka tese kopona mapa mateka te luka mapa makasi pesa bango ota bango na musika pe tio soki naza ta kozala guerrier emelela tia oyo akozala guerrier oyo akozala goigoi otayebana déjà vana opesa ba périmètre sala bango teste po bike pesa ko ina toke na 85 minutes manka po so na zate akoka yoka mka akoka na ko bela mona saka meli leta lala kata il faut ka le boko kufa na bango kombe ko sila bino. OK, un flop bokonga balobi tayaka déjà Eliel Kadima hein o tayaka déjà yebara soka kozala guerrier soka kozala ndenge nini na bébé na biso Peter Kabea hein ba biso soka kozala guerrier so ndenge nini bino kuna déjà bo bandaka déjà koyeba ba mouvement ba petit na biso Pastor John to koma déjà vers la fin ya émission na biso question nini siko oyo okana ki peut-être to tuna yo o to tuni yo te o ezo sala peut-être olingi loba en tout cas ko loba question na golo ba ezanga te ezalaka kaka mais oyo na olobaka ke tala mutango ye okutana nga bono yo mo nanga tina te simple neti batu nyonso ozo comprendre mama eloko na boya kaka eloko na yinaka nde bato lo fundu nga so oza lo fundu esimbaka te eza na dignité na yo batela dignité po dignité leki nyonso zanga mbongo eza na dignité mais nalingaka bato lo fundu pembeni na nga te nga so oza lo fundu na oyebi so peteke na kimi yo au moins naka tozala mais on dirait to kolete nga lingaka bato bakachacho po mukile za zéro mama ki patron na yo eza ndenge nzamba élection na couleur obonga okosepesa bato nyonso te soko sana bomengo sepesa bo bazana na bakamaradi na yo comment yo komo comme c'est le kumu no pa bato nyonso na bao bazana na voiture te yo leki na car omonela bango na bato okuta basoma na ndako na kikuku loko ba barabara moko ko commandera te
mutu pe so ça la pana yo bo ça en échange so ko kokaki no ça la pana comment mutu ça la pana yo boyo kali ko kokangi la ko boy moko boy même boy na so ko suye et ça content c'est le musala ça rôle na ye maman na te pesa ba périmètre ye ba ko respecter mutu na fille vous avez champion ko mona te ko kokani nyango moni mzamba situ ça bien na suka bosimba ba tam ko ma risque combien de voitures c'est la place na fier na prince que dans na ba quartier 1 par mo kangela ngo ba mitraille ba bon ba kangela mitraille Mercedes a Suzuki mais na fier ça va fier na vie mais mutu ça mutu piakero mona ke na 2000 piakero na 2019 nzamba sala ko mutu va moto eba ka tanto ba ko ya moni fier mutu dikela nzamba conseil nanga oya pesa ka mutu faute na mona ke faute mais mutu ça na droit réclamer ba droit na ye mais ko chicha ba tuté et simba te yo no taki epoke katina kama yo nanga to za mini moko te nzoto moko te yo kama kama nanga mabe est-ce que na défi ça on demande nzoto nanga boka ka kilo nana kama yo na yonga nanga mozo kanga kilo nani kisa sa pesa munene soko moninga mabe ba elenga lenga kote kuna mama izana ba bele ba za champion ko betaka masolo ba to kwa kifunda mapa na mutambeli la oya ya bunda ko mina kifunda nzo ba no free ba lingi makamba ba tu trop beaucoup de mamba locataire comme na bango comme ya bino et bah ça n'est que des monité moi j'ai dit là mutu so pesa mobile na uti musala ye mobile musala lingi moi si ibali musu ba so ben akola ka boete mais moi si tellement linga moi si bolinga kanga misu moi ça kutana moi ça songen mobile pas comment songen expliquez bisona le pasteur na je bisayo on m'a kata no mbala zoto musako kota soko to apese ba rapport abana seli ya nini au moins na ekuna so mbala kote répétez ma fifi ma koko ba bunda kite uzaki te falo zala na bengo na téléphone ya makite papa so ba inde kile loto tala mo rapport masa kipo mbali ba ko so bango mais ba kutene ba porte ba locataire qui songere comme boy est-ce que libala besoin d'avancement et belé to sabena ki sasa na zo ba no makamba solo bolia na biloko te mo so pesa faute et alobaki mingi na tongo tane bala mindu ndati azui na yokite ayokate na nini tane bo chefi na bino kaka nzamba lingaka mutu acholaka muninga te finga mutu boko bongisa soko choli ekela muna ye nzamba ko confondre yo nazo ba no vrai okosi la patron te pocha ba milliard na banque mais santé ko bomba ki milliardaire no umela okufa avant o kama embe sakana malade oyo so kendo kota ngo ba hôpital aussi ça ba 100 000 $ na ba 1 zo chonga cercueil biso makasa misa tukana likatere kindi na wese pia nzoto na tongo mbango macha quartier bako tanga mais tu as lingi na butute kisha kotongola to sa nzambe. Ok, chers internautes, nous sommes toujours ici. Toza kaka toujours tozo kobaka na biso mais to comme nasuka ya mission na biso. Tozo pesa na passe John mot de la fin soka ko koloba liloba imoko ya suka pona émission na biso pona CK TV Chantal Kabea TV. Pastor John monini ya suka ko pesa pe appréciation et chaîne o ezandengeni. Appréciation za 565 moni binenge subo ça fait partie car ya to la pété comme les sika bato bazoyo kabailanda. Vraiment, nous avons beaucoup de chapeaux, quelles que soient les conditions, quelles que soient les vraiment merci. D'abord, nous avons remercié Bino pour vous tirer bisca bosa bosa goya. Malgré tout, nous sommes pas ça, internet, pas joli la kabale langate. Nabi angé korataka. Qui tient mouton, c'est une invitation. Taba tu baye ba koki, ceux qui yena na yete qui tino zaka vide. Et la royande a recoxa. Donc il n'a rien arrêté, mon côté avant cité. Toke na temps. Nabi sa Bino ni peine na bandenge passer na loba. Ambassadeur des États-Unis na RDC azotala kama kambo abimaka me bafuta ke na RDC bando futa na États-Unis so ça mosala nzambe sali futa na pa kolomki comme ba passer à mandiante à cette église pas tala bandimé ba veste ba trera ba mabonza te wana fo église ba ida nzambe na copine to ko bel estomac on comprend na nzambe soka bengo te tika ke do sa commerce nzela mai ona se bisayo po msibo comme se bo mona bandimi mama elokele ki mabete opesa prophétie pa bandimi lobi ke nzamba tindi yo mais esimbité so ba comme nzambe nde mabeto yo. Combien d'églises sont même dans le coup pour gagner un bon pas bandimi ba comme si nzambe le plus parti tala boko samba makasi soda samba ko civil pa ebilwa yo benga mito mi bamba lokolo kanga ba fesa bime na mutu sika kisuka les autres synthétiseurs ocha trois mbunda ba zoba na kateba da passer les fait qui fait juju fait tata oyeba kaza mano ferite o fa na ba ko triembo ko tali ba nyumba bana kaza rentrée de tomba rentrée scolaire au bambo séminaire une semaine ba la singa bino tu boko ngabonga. D'abord, est-ce qu'il peut me laisser rapide de gros? Il peut me laisser en détail. Je sais que c'est pas plus de gros comment. Dans ce temps, il y a un gros bâtiment qui est là, on va mettre Kilikano. Dans la matière, on a dit. Sauf que nous avons autocritiqué, nous avons critiqué mon tout temps. C'est que l'on n'a pas. Maman, je vois que tu as séminaire. Nous avons pambola, c'est la catégorie via Tchela Moko na Moko. Pour toi, qu'il y a une église, mais séminaire, si tu as pambola, n'a pas besoin de bâtir. Tant que tu as un gars,
te mais so bike toko bonga bonga tokende boyo bimi na $5,000 nga $100 nga loko circuler comment ça malinga na $100 te nzamba c'est injustice makamna ile kikutu $600 yeke pamba na spani ni pasal baki boko nginda tala bo sala makambo nzamba tindi bino te bolo bakate na sepela peso me makambo nzamba liboso me ba ventire belé sur 10 idées est vrai 8 à faux côté na kotrier okangi biso 2 semaines mbongo to mabonza taki na premier truc to piaki to kepe ndako te to lalika wana e comme na suka to pesa so na bien ezate baloki bino atala mfutema mais to keneki kopita yebo te libere bango bakendo luka ba pe mabonza mususu yo ozaluka libala jeune okoni matame ekiti obimero zong sa santo ki jeune 3 jours OK nana ko bengo na nzela angela ko luka yo to kotala matame ekiti ko la de bosele kami etenga metali yo o ti jeune obimi luka matame ya santé yo yebi so poso prière moi si devant mi ba ezaka na fier mba msa ko prier de liteur c'est prier na bando pese ko alingo seigneur o ebité yo ka nya yo ko tula. Ok, nous sommes déjà à la fin de cette émission. Pas de sa John. Personne en mbote na ma Chantal Kabeya. Il y a des patronnes. Il y a CK TV. Il y a des patronnes. Na Flo Flo Bokoche. Personne en mbote. Te na pesi bango nyonso mbote ma Chantal Kabeya. Fleur Bokonga mbote. Bino sotu na lingi bino fort. En tout cas pour ngambo na pesi mbote kaka na William Manon papa na 14 enfants mbote. Na pesi mbote na coach Gisno. Vraiment na pesi mbote na Matufova. Zamba pambola bino nyonso na lingaka bino nyonso très bien vraiment na lela bino fort numéro na ngesa 084 75 18 112 na 089 52 82 44 6 vraiment na lela bino tout fort na coach Gisno batika yo coach Gisno penza na Londres mama na ngai yo penza kote wana GT vraiment so Hollandie dada na kisi on comprend yo mama coach Gisno betaka na YouTube coach Gisno donc to za tempo umela ye penda lungu na pete vraiment par ça na lingi bino nyonso pe na zaka bino na zaka ka humble serviteur pour nous servir bino vraiment nzamba pambola mama. OK, merci. Pesa pe mbote na réalisateur. Na pesi mbote na réalisateur na biso Edi Sikabaka vraiment nzamba pambola vraiment na sepeli fort vraiment za na pesi mbote pe na présentatrice na biso Thérèse donc Thérèse Lokwa nzamba pambola vraiment na sepeli fort na cameraman na son penda tech donc vraiment na moni professionnel les années ya blaguité vraiment na inspiration tout vraiment nzamba pambola et puis chaîne oyo bo s'abonner CK TV ya bino yango to la pete pesa mbali bo sote toza tozo continuer bo za deuxième système ya kola lambisi na mai alamgana na tongo za ka place ala laki mais mai peut bouger nde yango thème. OK, ça va. OK, chers amis internautes, nous sommes à la fin de cette émission. En tout cas, émission ce que c'est payé Sakibino. Tozo pesa merci kaka. Na la patronne kaka ya chaîne Oyo, ma Chantal Kabeya en États-Unis, la maman de Peter, à Flo Flo Sibokonga, hein. To pesi bino mbote gros bisous à vous bayayo ba osala kingana zala. Ngana na kata RDC me bango ba na state talaka donc na pesi bino mbote bayaya mo donc talaka ba komisinga Western Union talaka na obeta batu. Na obeta batu bakomo banga ngaso na koti Western nyo bango bakomo loba petit cho ayo zombongo nyoso donc grâce à bayana nga wana donc mobulu danger na pesi bino mbote en tout cas on se retrouve prochainement sur le même chaîne le même numéro. Merci. Take